C'est ça. Nga soki eloko elekeli nga mpa bakombate ya nini, bango babi moto akobeta kuna eza Innocent. Mais Innocent, ntango abengi appel ya fond ya Est mpona basinistrés wana ya volcan, mais le patre acontribuaki te. Bandako Innocent atongi, ata 1 euro ya Ferre eza na kati te. Donc soki 1 euro ya Ferre eza na kati ya bandako ya Innocent, c'est que Ferre fabe abeta. En fait, Hervé Bosita mpe napesa biso sold out. Nde biso nde tosalaki sold out, tosali sold out avant 4 heures du temps, baannulé concert eza te. Nga elenge esali nga plaisir eza bato batindaki bato na site ya Casino de Paris ke concert eza te, mais basali baémission, balobi ke concert ya Ferre na Casino de Paris eza annulé. Donc c'est que concert ezalaki, donc message ezalaki capté. Concert, par exemple, ndenge nini ya détermination, concert ekobeta wana, soki ekomi basecret mosusu nango dévoile yango te, ozo comprendre. Donc ekoma motu sala besoin ayeba te nanga te, grand frère ou petit frère ou master, ndenge nini ekoma ti na suka. Vraiment, tomona na France bazotumba baplan, mais yo concert ebeti ti na suka wana. Sikoyo moyen okomi 2 à 2 quoi, wana ekomi na donc wana sikoyo tokota 2 à 2 na biso. Non, il faut awa, il faut boye. Pourquoi? Parce que ozobanga oyo bango na média boye par rapport à oyo bato. Yo otala Ferre to Ferre atala yo? Yo ndoko tuna Ferre, oyebaka ndenge nini danger osala nini mpo talent wana ezala réel, ezala te ke bino mpe bakotuna ye osalaka ndeni mpo beta concert. Kasi batuna mpe biso, tobasalaki, tosalaki ndeni mpo tobeta na yota na Russie, na mboka Vladimir Poutine, kote KGB ezalaka. Batuna biso tosalaki ndenge nini tobetela mese Dangote. Otala Ferre boye, milliardaire africain. Batuna biso Ferre asalaki ndenge abeta na Maroc, na mboka bandibu. Ferre akotuna o nini? Moto mosusu akotuna okolakisa kopa mabe wana te. Ferre akobeta yango take mobali. Alakise kopi ya mabe. Bete biloko, kopa mabe nini? Bato bayebi, bato bayebi, bato bayebi. Akotuna mpona kopa mabe, bakopa mabe. Bato mosusu babeta mpo kopa mabe yali papa. Kopa mabe ezala. Totika go. Bafongola, bafongola. Facebook Face. Mais avant vie na biso Kofi abeta Stade de Martyr, banani baleka baloba? Ezalaka Wenge Musica Maison Mère te. Maison Mère etali poids, abeta Martyr, on a plein plein. Soki oyebisa ngai, yebisa ngai, omonaka vie ndenge azala na kota na distraction to wana eza mama na distraction. Vie faut sensibiliser bato bazwa vaccin mpona U Arena, bato basomba babillet, asolaka mama U Arena esa bien. Vie na biso le Quadra, soki otali style ya Tchatcho na style ya Wenge, deux styles différents. Tchatcho déjà ezalaka écriture ya bolingo, vi azoyemba kere ya kosakana te. Mais Wenge ezali baniati musique vocale, bakoti sebe oyo na Quartier na te ezalaki existe te. Sikoyo asali Quartier na te ya bawanga ya basoleil, alobi na bango mpo batalaka Maison Mère. Non, biso tolakisi bato ke todéfie même Utras oyo Gims asala une année demi po akokisa 1 million de vues. Bango mpe bango na banzembo kuna batya eya na 1 million te. Ferre Gola aza représentant valable ya musique africaine actuelle partout dans le monde. Okoboya yango ndenge nini? Okoboya yango ndenge nini? Ferre nominé na Afrima na trois catégories. Toleka. Toleka ko bango mpe bazongo da deux fois. Te, kobeta masolo Afrima, tona de Afrima. Bacontradiction. Yokanga précision, nga nasola na baprécision. Afrima eza d ya double M na ya M moko. Ferre aza nominé na oyo ya M moko, oyo baWizkid baza na baDavido. Mais oyo papa baKardashian akendaka ezalaka ya double M, ezalaka lisanga ya club d'ami. Nini? Lisanga ya club d'ami, rumba trap. Ferre ntango alobaka rumba trap, jo moko abima mbanga ngena beta nzembo mo jaloux, akanisaka bato bacomprendre eza rumba trap, nzoka ezaka musique urbaine, musique ya balabala. Mais Ferre Gola apesi bato rumba trap, rumba trap classe. Donc rumba trap eza déjà kitoko, pyromane réussite totale. Boso bato mosusu babike pyromane kokisi 1 million te na Utras. Bo bato mosusu babimisa mpe santé n'a pas de prix, batie mpe na bapage na bango eza na ba 2 millions, ba 1 million quelque. Pourquoi esali 1 million te? Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya atobi na ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaya atobi na ye. Kongo. Restez branchés sur votre chaîne que vous aimez beaucoup, Congo Température TV. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez partout dans le monde entier. C'est moi, votre humble serviteur, héritier Iboula Mouyaka Nabango, son représentant valable à Bayaka. L'homme de beta biloko, l'homme de emisala e yeyo mokonzi na bango nyonso. En tout cas bandeko tour oyo bazelaka bosolo na miziki, Héritier Ibula yoyo bosolo na miziki ebandi, balobi moto ya danger na ndenge moke te, parce que toyoki yo banile concert ya Ferre Gola, tomoni badétracteur nyonso ya Ferre Gola batelemi, bakomi koloba. Toyoki kuna o oh, bateki moins de 15 billets et moins de 15 de billets. Tokolandela yango, tokosolola yango awa na émission na biso ya mokolo ya lelo na bosolo na miziki. Toyoki baaudio ya Papi Kakol, bato ebele bandi oloba te Papi Kakol ofanda ta molai, ofanda na Ferre Gola na Guinée, bofanda na ye, Ferre Gola atikala kopesa jamais Wera mbote. Morale nini, leçon morale nini oyo kopesa biso par rapport ya badire oyo bavoice elobami? Toyebi mpe nana boduka kuna oyo amplifie lisusu baaudio yango na ndenge ya moke. Tolandi su baaudio ya Selo Scram oyo bandeko ebele baye koloba. Tomoni baken Piana bafandeli yango mpo na koloba mabe. Moto abengaki Ferre Gola mosenzi, ngai na yo toyebi ye te, totikala komona te, mais ça fait très mal ya kolandisama koyoka bandeko mosusu badétracteur oyo balingaka Ferre te, oyo bakobimisa yango, bakoloba yango na ndenge mabe. Quant à moi, Héritier Ibula, je dirais merci à mon vieux Adris Chamoto, maître Bebazibeba Tchafouin omona yango, pourquoi pas maître Gilles Kitoko. Merci beaucoup aussi à acteur Rigen Samper, homme vrai loup Chris Fila, l'aspect des États-Unis. Merci beaucoup à Smokey 9278, professeur arabe ototika ne ba rappeur tout bakota rumba, bakota sens interdit, totikalaka na rappeur moko Smokey. Bandeko bakende koconsulte, plutôt bakende na baplateforme nyonso ya téléchargement, bayoka chanson Njili Njili, ekosala kitoko na elenge. Puis botélécharge, bokende mpe na chaîne artiste Smokey 9278, bokende kosabone kuna mpe bokozwa intégralité ya banzembo nyonso oyo artiste Smokey abetela biso. Merci beaucoup à mama Jolie Kwete, mposa komona yo. Merci beaucoup à mama Lanita la Gabonaise. Merci beaucoup à Belle Bride, Anneli Tembo, Jeske Djenga London, pourquoi pas la joie Diakese. Merci beaucoup à représentante ya bagolo na bagladiateur nyonso, mama Fanta Fofana, napesi ye mbote. So namoni mama Madi Wembo Béton toujours. Merci beaucoup à coach Emmanuel Kalonji le sage, Toussaint Bumba Lisso le motivateur. Merci aussi à l'assistance de Tabita Nzombo, Nzombolise Bango. Merci aussi à Trésor Nitu Nzambe à boîte à Mercedes, pourquoi pas à Kams Massiani, Vasco de Gama de tous les temps, de tous les jours. Mavakala ya Bester, mwana batu ya papa Gérard, motema ya mama Joséphine, couple Mavakala manapesi bino mbote. Aujourd'hui, moi Héritier Ibula, je dois recevoir pour vous Gouve le Gaulois, oyo tokobeta na ye masolo ya kati, tobeta biloko que je le dis directement. Bonjour Gouve le Gaulois. Bonjour moyaka na bango, napesi bato tu bakotala biso na Congo Température, napesi bino mbote mingi. Awa toyei kosola pembe, toyei mpa misala. Voilà. Esala mwa bien makasi. Napesi mbote na vie na ngai Feli mwana ma Vero na Toulouse. Napesi mbote, otangi Smokey. Voilà. 9 2 7 8, grand rappeur. Ya kosakana te. Deux fois te, kosakana te. Njili eza partout dans baplateforme et tout ya streaming, na toutes les plateformes ya streaming njili eyali. Bato bakei koyoka yango mpe na page na ye ya YouTube, ekosala bien makasi, bien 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 makasi. Nakoki kobosanaka te kopesa mbote na double toto to Cibola, moto moko bien. Namoni ya Dudu Kamalando, napesi yo mbote soki kotala ngai bien. Namoni docteur Popol Kamalando, le docteur le plus rassurant, napesi yo mbote. Ya Pati Malobo, très puissant, napesi yo mbote. Namoni Charlie la page ya books européenne, Blanchard et tous l'américain le plus propre, napesi yo mbote yaya. Namoni Guy Makoda, tendance toujours classe, napesi yo mbote. Namoni Edo Mozamba, l'intouchable et Android ya kati. Nakoki kobosana te le boss Kovo Mambweni 5 étoiles, motema ya mama Florence Lubaki na Genève, oyo ya ngai ya motema ezalaka obe Yanike Kayenga. La monnaie invisible. L'homme selon mon cœur. Napesi Tyson na Kivila Pedro mbote, patience bosombe ya Willy, ya Willy Monet, napesi yo mbote. Bato baza tala ebele, tokobimisa bamama Fanta Fofana. Voilà. Mama président ya tous les Golo na bagolo na bameloma na bonne musique, napesi yo mbote. Namoni mama Joli Kwete, ekota kei, tokoyeba Tokoyeba te. te. Mama Joli Kwete, toza na mposa komona yo. Mama Joli Kwete. Toza na mposa koyoka yo. Voilà. La joie diakese ide nguya, napesi yo mbote. Bopesela ngai mbote na mama Madi Wembo Beton. Beton. Ma Sylvie Betty Toussaint Bumba Lissoy motema la Genève na Lille, le motivateur de tous les Gaulois et oyo bagaulois nyonso, tuna bagauloise na bagladiateur, oyo kosala bien makasi. Maloba eza mboka yo. Voilà, maloba eza mboka yanga. Gouve le Gaulois pyromane. Ekotambola ndenge nini? Parce que bandeko ebele balobi mwa trop trop Pyromane eumeli, Pyromane ekokisa 1 million de vues te na Utras. Nayebi te Gouffre Gola okoloba nini, parce que namoni déjà fête ekosalama na TikTok déjà, ça va banini? Gouffre Gola okoloba nini? Boso bato mosusu babike Pyromane ekokisi 1 million te na Utras. Bo bato mosusu babimisa mpe santé n'a pas de prix, batie mpe na bapage na bango, eza na ba 2 millions, ba 1 million quelque. Pourquoi esali 1 million te? Non, biso ko tolakisi bato ke todéfie même Utras oyo Gims asala une année demi po akokisa 1 million de vues. Bango mpe banga na banzembo kuna batya eya na 1 million te. Eza na kaka nde soni ezosala bango bongo. Donc le padre apesi bato chef d'œuvre na musique urbaine oyo ayeli bato propre style na ye, ezali rumba trap. Rumba trap, trap, trap musique déjà eza nini? Trap ezali dérive ya R&B na rap américain, basangisi, esali trap. Ferre aye na ma meilleure chemise, apesi biso propre style na ye, ndenge bave na biso ba tabulei basala basumu jung, bavie na biso Lwambo basalaka barumba odemba, ocomprendre? Bato ebele bavie na biso Karma mpe asala barumba renversé, vie na biso mon frère asala rumba tchatcho. Donc c'est comme ça, eza nango eloko ya agitation te. En fait, bango nde bacomprendre nani nde aza propriétaire ya badossier ya rumba trap. Ferre ntango alobaka rumba trap, jo moko abima mbanga ngena beta nzembo mo jaloux, akanisaka bato bacomprendre eza rumba trap, nzoka ezaka musique urbaine, musique ya balabala. Mais Ferre Gola apesi bato rumba trap, rumba trap classe. Donc rumba trap eza déjà kitoko. Pyromane réussite totale, bachallenge ekosalama na poto, bana mindele bakoyemba rumba trap. Oyembi yango, bapesi 50 euro mpe bazoyemba yango. Est ce que t'as capté la nuance dans les mots? Est-ce que t'as compris le message? Qu'est-ce que je veux? Oh, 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 oh. So oyebisanga mwana mundele ayoki yango, oyo atangi na poto, akoli na poto, langue na bango. Ngai na awa tozoyekola yango, koyekola na baekole. Ebele bakoya kosala yango bacritique, ce sont des abrutis, bafan na bande de l'école te, ce sont des facochères, babouffons. Tu imagines, bato ebele bauti zamba, bauti oyekola minduki, baye awa, baye koyekola kaka kotanga awa, baanalphabète ya mauvais goût. Oyo osala, oyo oyebisa biso ke o diction, yo mwana mondele comprendre que diction yango wana, le pas de respecter diction. En fait, le pas de respecter na diction normal bongo. Baivoirien oyo bayembaka kutu ezalaka na verbe te, ezalaka na bacomplément d'objet direct te. Baarticle kutu. Ezalaka te. Bayokaka bango nde nini oyo biso kaka ya Ferre moso abetela kwa qualité, baya kosalela ye baanalyse, baya kosalela, baya kovilipender le padre. Non, nde bato baye kocomprendre ke le padre moko ya ntombola, mwana mai waka ninda, légende vivant ya toute génération confondue. Pyromane eza réussite totale. So omoni Nicolas Anelka oyo bato mosusu bazala. Asila, asila, tika kobeta lisolo ya Anelka na te, asila. Obika ju mosusu yoko obenga mpe Ronaldo. Zela, zela, tika naloba te. Balobi asila te. Tika ngai te, maloba eza ya ngai. Loba siko. Obika ju mosusu okoloba mpe ke Ronaldo Betaka si biloko, tokende. De Lima asila, le vrai Ronaldo de Lima. Mosusu mosusu mpe tokofanda, obika asila, bato bakoseko na bacommentaire. Moto asilaka te, bajona bamarka déjà bahistoire ya football mondial. Akosila na nini? Mutu moko azalaka nde idole na ye, alata mpe na nkombo na ye Anelka, mais nzoka Nicolas Anelka fanatique a Ferre, ayoka mpe banzembo na bango. So ezalaki banzembo na bango, banga bakumisa ye, tala kutu idole na biso, nkombo tozoka ya kala, idole na biso yeyo. Mais ntongo ayoki Pyromane, nde omoni ebelisi bato mitu. Biso eza réussite totale. Pyromane eza réussite totale, ezobeta na baplateforme streaming. Totelemaki troisième na vente mondiale na iTunes, tokokende premier na iTunes. Bato baka kosomba ye, bato baka kosomba le padre na Spotify, Deezer, Amazon Music, Boom Player. C'est déjà dans les bons. Donc biso eza réussite totale. Na tous les bars ya Kinshasa babetaka Pyromane, tous les boîtes Pyromane ebeta 2 semaines apambaka yango. Oyo moko mona vi na Utras oyo bato ebele basufa mpo kuna boostage ezalaka te, elengi nango ezalaka kuna, boostage te. Donc en fait, biso eza réussite totale. Pyromane, Jésus efandi, bana classe bazwi diplôme d'état, bakoyemba: est ce que tata te elani asalemo? Est ce que t'as compris diplôme oyo ngai nazwi? Yebisaka babongoli yango, esimbi te, esimbi te. Esimbi. Te. Biloko. Esimbaki te, bakolobela te. Tosolola mpe. Pembe papa, eza esimbaki. Donc Pyromane eza réussite totale mpo na ngai. Donc en fait, badétracteur na biso basalela biso promotion anticipée avant biso tosalela yango promotion biso moko. Talaka bango, babike biso toya kosala bapromotion babiloko na bango, nzoka to Pyromane bi banda kozela yango vraiment impatiemment. Bazwi baye mao, bakati yango na baémission na bango, banda osala yango. Pyromane ebimi. En fait, le Padre a respecté na cadre ya clip. Bato mosusu basalaka mpe nzembo moko ya mora, basala clip na plage, me balata bacostume. Faire akosala clip na plage, bilamba plage. Mpe tala bafigurant ya Pyromane, tala bafigurant ya Pyromane. Texte ebalani na image, mpe image moto asala yango kinois, mwana Kini. Le Padre a déplacé ntina Zanzibar. Bato basala clip na Zanzibar na Mila Musique baza deux musiciens. Yoyebi te, ezalaka Kin Kester na Ferre. Mauso, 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 mwana mama yele mauso. Soki le Padre, est-ce que taka te lani asalemo pesa mbote. Mbote. Ese esimbi, papa. Voilà, esango nini eza nango lelo ya komona Pyromane na TikTok 1 million 700 de vues? En fait, biso eza kutu bavues te. Voilà. Biso eza qualité. Le Padre apesi bato bachef d'œuvre na musique urbaine. Biso eza vue te, comptaka mpo na biso. Ferre déjà ezalaka visible. Vita Imana etalama plus de milliards de vues. Ferre batalaka ye plus de milliards de vues. Alingi nde amarqué époque na ye na histoire ya musique congolaise à ce moment. Ferre, il fait partie na une grande histoire actuelle ya musique Afrique. Okoboya yango ndenge nini? Ferre aza légende vivant, Ferre aza poids lourd, azopese. Moto akoki défendre musique na biso ya bachanteur, c'est Ferre. Tokomona bato bakotambola, babeta baconcert mpe baplace, babeta baconcert. Ferre esa lekango. Ferre akenda koyemba, akenda kobina te, to azwa guitare abeta te. Ferre aza chanteur, aya kodéfendre voix. Bato bayoki koyemba, apesa bato qualité, no quantité. Donc bokompaka Ferre na danseur te. Oh. C'est ça en fait. Beta nanu biloko. Ferre aza musicien complet, chanteur. Badanseur bali Dikobi T-shirt, papa Bakardasha, Ketlin Jenner, un vrai danseur. Ferre azali Hervé Lipapa, Lipapa nazoba Lipapa. Nga naloba Ipupa. Lipapa. Tosola pembe ko, papa. Te, tosola pembe. Nga naloba Ipupa. Tosola pembe. Moninga pamba, bato balingi yoka nga, bato bayina yanga, eza vérité. En fait, je suis tellement véridique, ekoma kobetisa nga mabaku. Nazoloba kaka nde vérité. Nani danser? Ferre Gola aza représentant valable ya musique africaine actuelle partout dans le monde. Okoboya yango ndenge nini? Okoboya yango ndenge nini? Ferre nominé na Afrima na trois catégories. Toleka. Toleka ko, bango bazongo da deux fois. Te, kobeta masolo Afrima, tona de Afrima. Bacontradiction. Yokanga précision. Nga nasola na baprécision. Afrima eza d ya double M na ya M moko. Ferre aza nominé na oyo ya M moko, oyo baWizkid baza na baDavido. Mais oyo papa Bakardasha akendaka ezalaka ya double M, ezalaka lisanga ya club d'amis. Nini? Lisanga ya club d'amis, oui. Oyo ezalaka fo pesa mbongo, bapesa yo trophée. C'est comme ça. Le Quadra, ntango alingaka, azalaka nominé, basengaki mbongo mpe ye moko aya kose loger na mbongo na ye moko. Nde le Quadra yaka koloba so tato abota, alobi osubaka mbongo. Biso bato libana tolobani osubaka. Beta biloko. C'est ça en fait. Biso toza nominé. Voilà, na trois catégories. Moko. Ferre aza meilleur artiste masculin dans la musique d'inspiration africaine. Musique d'inspiration africaine. Pourquoi batie na inspiration? Po ake kotouche musique lyrique symphonique. Ye aza artiste typique ya rumba, ake kobeta musique classique ya 18e na 19e, aharmonise na kilelo. Ferre as'inspire nango, apesi bato. Aza nominé na musique d'inspiration. Bata biloko. Merci. Tosola pembe, deuxième. Deuxième catégorie, Ferre aza nominé meilleur artiste masculin d'Afrique centrale. Ah bon? Papa, wana se yebana. Meilleur artiste duo ou groupe contemporain africain. Yebisa ngai mpe toza nominé na nini? Na nini? Regarde-moi. Ah, ok. Regarde-moi maintenant. À ma âme sœur, nous nous sommes reliés. Son innocence m'a redonné la légèreté. Français Zoyokana. Le mon adolescence passée, mwana ya Marie, bana Kini baebi. Et je me suis peu à peu épris d'un ange qui ne venait pas des cieux. On comprend une différence en français à faire. Est-ce que ça te ma maman, to ma papa? Te. Ah, ça. Biso eza ma te. Biso tosukaka awa. Mais nabi, pourquoi ntongo nayaka na pembe, motema eswaka bino? Te, mama so awuti wapi? Te, yango nalobi te. Nalobi biso to bafrançais eza teke si je savais te. Bafrançais kala te. Tisera ma mama te. Te, tisera ma mama te. Biso ezalaka est ce que taka te tisera ma mama ndeni. Ferre aza deja na mwana ya Marie, bana Kini bayebi mama deja azalaka. Tisera ma mama nani? Bouffe le Gaulois. Biso eza musique te. Oyo okobomanga pamba na bomo mpona ninga mwana mobali na kobomo na nini? Oui, eza bongo. Supporter papa, vérité pembe. Vérité Pembe Gouffre Gaulois, toza nominé na 4 na 3 catégories. Okoloba nini na ba Gaulois, ba gladiateur oyo balandi? C'est très simple. Okei na Google, obeti Afrima ya M moko award, ekomema na page na bango. Otie email na yo to adresse Gmail na yo, ekomema na page ya Afrima. Bacatégorie oyo natangi wana, okei oclique na catégorie. Vote eza 38 fois, mais okovote une seule fois na journée. Mais okovote artiste 38 fois. Mais okovote une seule fois na journée, mais okovote 38 fois. C'est important tovote ebele, tozala massive na kati ya page ya Afrima, mpo le padre abaka 3 plans to 2 plans. Ekosala fierté ya musique africaine, mpo azomérite azwa yango. Rebo mpo azali amwana biso. Ntango vote mwa le padre, tala mpe ka ya Rebo, ekosala bien makasi. Voilà, ekosala très bien makasi. Annulation ya concert ya Casino de Paris oyo esali toile, bandeko ebele bacritiquer, balobi bakomi koyembela biso. Kolela te, eza makambo eyaka. Bakoyemba Gouffre Gaulois esalaki yo nini? Parce que bandeko balobi ke bagaulois bazalaki incapable ya kosilisa babillet ya Casino de Paris oyo ezalaka na 2000 places assise. Okoki koloba nini? En fait, Hervé Bosita mpe napesa biso sold out. Ah, batia yango, voilà. Tialaka biso nde tosalaki sold out. Tosali sold out avant 4 heures du temps, baannule concert eza te. Ngai elengi esali nga plaisir eza bato batindaki bato na site ya Casino de Paris ke concert eza Eza te. te, ok. Mais basali baémission, balobi ke concert ya Ferre na Casino de Paris eza annulé. Donc c'est que concert ezalaki, donc message ezalaki capté. Donc omoni elengi nango yango wana nayesaka. Tona babouffon, bahérésie, bafacochère, tona bato baza baanalphabète, bazoba, batondi na milieu internet ya kosakana te. Comment yo osalaki émission, olobi ke Ferre aza te na concert na site ya Casino de Paris, mais après annulation ya Casino de Paris, okomi na émission ke Ferre concert annulé na site ya Casino de Paris, concert eza te? Donc concert ezalaki bel et bien. Donc oyebi ke concert nakobeta biso eza grandeur ya salle te. Biso ezalaki faire anga faire découvrir bato salle oyo nano bamusicien typique ya rumba africain to barumba congolais babeta te. Nde bamama beti masikini bafaire découvrir bato ba Olympia de Paris. Eza ndenge moko Ferre ngai na bato Casino de Paris. Donc bato bayebaka biso ezalaki grandeur ya salle te. Ferre ngai apesa bato spectacle, angaka synchronise yango na chant, yango ezala tellement kitoko na niveau kosakana te. Ocomprendre? Donc biso ezalaki déjà kaka le pas déjà ndenge afaire découvrir bato Casino de Paris. Mpo na ngai ezalaki elengi ya kosakana te. Donc ezali makambo yaka eza ke de pas se mettre d'accord na baproducteur, na maison ya na salle ya Casino de Paris, bayoki toannule concert. Bagaulois baza na basisi na bango na babillet na bango. Babillet esili. En fait, France en élection na 2022, na vie makambo ya bacombattant nde tojuge bon ya koretirer na biso concert. Donc baconcert oyo eza koya, tokoleka kaka na baetando oyo toyebisa bango kote baconcert. Mais toza na Canada, toza na Cameroun, toza na balesoto, toza na baplace ebele. Le Ferre akenda bayota na Russie. Donc concert na biso annulation, biso ezaka esengo. Mokili eyebi ke Ferre angaki ebeta na Casino de Paris. Donc soki artiste moko baki obeta na Casino, seke Ferre déjà nga abeta na Casino de Paris. Mais bagims lelo bakozala fier ya kokende kobeta na Casino de Paris po Ferre alakisi bango ke il faut bobetaka na place oyo bachanteur bayaka kolongola nde défi ya sa eza bongo. Donc merci na tous les Gaulois basilisaki babillet tout ya 180, ezalaki équivalent na mayo ya Messi. Baretire concert, producteur na maison le padre base mettre d'accord, baannule concert. Merci na le padre, faut sentir mwana botosi. Toretire concert, tosali désordre, c'est ça. Nga soki eloko elekeli nga, mpa bakombate yali nini? Bango babi moto akobeta kuna eza Innocent. Mais Innocent, ntango abengi appel ya fond ya Est mpona basinistré wana ya volcan, mais le padre acontribuaki te. Bandako Innocent atongi, ata 1 euro ya Ferre eza na kati te. Donc soki 1 euro ya Ferre eza na kati ya bandako ya Innocent, seke Ferre fabe abeta. Mais image moko eza kocircule, artiste ya mboka alobaka très bien que avant moto abeta concert na Poto, fo batuna baide mpa na ye. Image ezali. Ah, biso tokobeta concert teke basapato etikali libanda, baperike eke na mopanzi, bazobeta bato bambata. Concert mpe image ezalaki te ya contamination. Ferre akotuna yo, akotuna yo par rapport à quoi? Yo tala Ferre to Ferre atala yo? Yo nde kotuna Ferre oyembaka ndenge nini, danger osala nini mpo talent wana ezala réel, ezala te ke bino mpe bakotuna ye osalaka ndeni mpo beta concert. Kasi batuna mpe biso tosalaki ndeni mpo tobeta na yota na Russie, na mboka Vladimir Poutine, kote KGB ezalaka. Batuna biso tosalaki ndenge nini tobetela mese Dangote. Otala Ferre boye, milliardaire africaine. Batuna biso Ferre asalaki ndenge abeta na Maroc, na mboka bandibu. Eza question kotuna motu te, mpo déjà Zénith Ferre abe, Bercy Ferre abeta ngo na le roi de la forêt, palais des sports Ferre abeta ngo na le roi de la forêt. Eloko nini ya sika oyo Ferre oya kotuna oyo Ferre asala te? Ferre abeta stade de Martyr, bato mosusu babeta stade de Martyr, fallait baFerre baloba mpe ya baFerre. Stade de Martyr ezalaki plein akake ntina pelouse na bagrade. Ferre akotuna o nini? Moto mosusu akotuna mpo lakisa kopa mabe wana te. Ferre akobeta yango etake mobali alakise kopi ya mabe. Bate biloko, kopa mabe nini? Bato bayebi, bato bayebi, bato bayebi. Akotuna mpona kopa mabe, bakopa mabe, bato mosusu babeta mpo kopa mabe yali papa. Kopa mabe ezala. Totika go. Bafongola. Ba bafongola. Facebook. Face bete biloko. Ocomprendre dans la sens wana, Ferre okotuna o te, surtout concert ya mabe obebisa biso Ferre te. Ferre akobeta yango na ndenge baministère babetaka contrat producteur. Motema mpasi ezalaki, Ferre azwaka contrat casino rien que na Regarde moi eswa bato, single, salle mythique, salle le plus prestigieuse ya Europe eswa bato. Bato mosusu babeta na basalle le plus prestigieuse, il faut album, mais album yango mpe a succès. Mais Ferre sikoyo, rien que na single a succès, baalbum etikala bachef d'œuvre. Producteur aluki ya kobeta concert na salle mythique, eza honneur ya ngai na oyo bacongolais, on est des Africains, il faut tobetela Ferre maboko, à faire découvrir bato sala Casino de Paris. Eza réussite totale. Toretire, tobangi na biso motu te, mais torespecte kaka nde Ferre aretire concert ya Casino de Paris. Merci na moko Ntombolo, merci na tous les Gaulois. Moral eza au zénith, toza kitoko. Voilà, toza kitoko. Gouffre Gaulois, affaire ya baaudio oyo eningisi mokili après avoir kotala Celeo Scram na Bill Clinton na studio na Ndiaye kopréparer générique ya Dynastie, subitement baaudio ebimi. Celeo ensemble na bato bafandi, bande kosola mo mosenzi ebimi, babengi papa Hervé mosenzi. Bato ebele bakomi kocontredire et plutôt kocondamner Celeo. Babi Celeo afandaki na bato wana, comment c'est possible moto wana abimisa kobenga Ferre mosenzi? Déjà un, tobandi na audio ya Papi Kakol. Papi Kakol alobi clair: ntango le roi de la forêt okende kobeta Zénith, tomona le seul artiste congolais Ferre Gola asala video mpona soutien, eza risque envers bacombattant. Na audio ya Papi Kakol, atangi nkombo artiste te, ma omona mama Malewa aye azwi mama Malewa. Oyebi moto asalaki analyse à la con, totanga nkombo te, s'il te plaît. Totanga bakombo bato te, nayebi ye te. Totanga bakombo bato na émission na ngai, s'il te plaît. Azwi nkombo ya nani, ya artiste na bango, batie likolo ya audio ya Papi Kakol. Sache que Papi Kakol asalaki audio wana, ntanga nkombo artiste te. Boso ezalaki Debordo Likufu, Debordo ka oyo azoniokola papa Bakardashan, so ezalaki ye. Oza comprendre? Ye alobi kaka ke le roi de la forêt aza na posa azala bien na bana na ye na baleki oyo ya ye. Bino bona mposa bazala na ndenge ya séparation mpo na nini? Alobi boyebi pourquoi Zenga Luketo ebeta te na nini, na Trace. Atangi nkombo artiste te, asupose kaka aza mobali, akoka kotanga mpe nkombo artiste. Mais sage azalaki mayele, ayeba eke audio wana ekobima, abo kotanga nkombo artiste. Bango na jita bango eza agitation ya Dynastie, papa. Baye bazwi nkombo artiste bango, batie likolo tande sopi bango. Donc bino mo bozwa artiste nde bolatisa likambo kutu balobi na ye te, c'est que toyei koconfirme ke boza vraiment bato ya koluka makambo. Papi Kakola azalaki mayele makasi. Audio yani ya sele oyo nazomona ata nde nakoloba te pourquoi babimisaka ntango bamoni sele oyo na bili baosala générique ya Dynastie, eza mpo badéstabiliser bango moralement. Fallait babimisa ngo kala ntango barankine alaka te. Soki elenge ya Wenge, Wenge dynamique ya lokwa politique, okomona moto akashe ye na Lamuka, okomona moto alamuka ye na kashe. État d'esprit Wenge yango wana. Sele oyo lelo bakozala na problème minala mosu na Kakol na Bill, mais baza na facilité ya kosoigne yango. Ferre aza na bacamarade, sele oyo aza na bacamarade, mais eza na bato mosusu bawanga bawanga na ye, bana bacamarade te. Elenge ya komona Dynastie, cohésion wana, amitié wana nde ezobelisa bato mitu. Nde omoni baye na audio wana mpo batia yango mpo batala intention ya Ferre na biso bagaulois. Tozalaki déjà préparé na baaudio wana, tozalaki déjà préparé na makambo tu baya kosala. Ferre papa obstacle, obstacle. Ya solo. To botie, tobuki, toleki. Omo tene tominimize audio ekeka lokola molinga likaya boye, lokola banzembo na bango ekeka oyo eke kaka boye, bato baolobela yango lisusu te. Mpe audio ya nani, ya sele oyo esali succès koleka concert ya moto azotambola libanda, azoki ebina bina. Ekundi mama. Ekundi danser. Nde eloko ezolekela ngai yango wana, audio ekundi événement, danser azotambola na Afrique. Eloko elekeli ngai yango wana, eloko eza etona yango wana. Bino ole bolobela makambo na bino, nazokende kobinaka binaka, bino boyela makambo ya audio ya Kakol, ya sele yo. Alobi mpe baanglais. Ah, Alobi anglais. Elengi anglais oyoka mpa baanglais. Alobi anglais. Elengi ya français oyoka Alobi français. anglais. Alobi nini? Anglais. Ke bana baanglais baluba bayali Hein? Chiluba me oyo wana anglais eyali eh. Baloba ngo nini? Eza misiki oyaka wa chibindi wana me nzoka ya Wani? anglais te, eza nango chiluba, oui yaya. Gouve le Gaulois. Gouve le Gaulois, en tout cas. Olobi audio eleki concert na succès. Oui, botango dynastie ekobima akaka diaka. Makaka diaka, me bandeko baolinga bapanza kaka dynastie wana parce que babi ke selo aza traître. Okopanza ngo ndenge bakomi na générique, ese esili, eloko asuka yaka générique. Baluka badémoraliser. Avant bobanda kopanza dynastie, fai na début ntongo frère azwaka idée. Sikoyo eloko si bato bayembi, bato baadaya na générique, bakosisa yango lelo, bopanza ngo ndeni. Voilà. Eza réussite totale. Nga mpo na nga, baaudio wana eza distraction, eza purement distraction. Mpo na biso toza focaliser na harmonie, na dynastie, na pyromane ezobeta na regarde moi. Tozala focaliser na Afrima, tozala focaliser na baconcert oyo eza koya, nde yango eza important. Oyo to etikala eza important te. Mais baoyo to etikala eza important te. Baninga baobimisa bacalendrier, omona make no 20 concert, 50 concert. Soko koto na bino, calendrier ebimaka te, ezalaka mpo na nini? Eza calendrier ya FIFA. Ah, yali na foot. Nga na tuninga, eza calendrier FIFA. Calendrier ya baconcert. Ah, lukuta papa, calendrier eza lesali, calendrier eza FIFA. Ah. Tout ozomona ezalaka bafaux calendrier. Mpe baconcert nini, bamboka tu bokokende, Ferre eza beta du nouveau eza te. Mpe baconcert faut yemba sans autotune. So déjà okende na autotune mpo bandi kobina, seke eza concert okomi na waka makambo ya papa. Babiloko mosusu eza ibodo. Eh, ibodo papa, groupe ya ibodo. Ah. Eh, Ferre eza groupe oyo ezoreprésente musique africaine valable. Aza chanteur à voix. Moto mosusu boko Ferre bocompare na badanser mpo wana bomona mpe teke baconcert yango, basalle vide, baconcert yango sans impact. Bato balobela yango te, eleka na inaperçu. Oyo tuna guvele kolo po tana babeta lisolo nango mpo baya kosala yango analyse, tokunda yango di. Voilà, tokunda yango. Badire ya Kofi Olomide ke bana Wenge bacombattre dur, bacombattre trop, nayebi te. Par là osalaki allusion na nini? Donc en fait, ngai nasalaki analyse par rapport ya vie na biso le Quadre. Le vie na biso le Quadre abima liboso ya Wenge Muzika 4 x 4, bon chèque bon Jacques, ebima liboso ya groupe Quartier Latin. Série vie na biso Quadre osala banzembo, aza accompagné na baniboma, bakanta niboma, bajoski Kiambukuta, badebaba, bacarli tolasa. Bato bakoaccompagne vie mpo vie asala banzembo ye na studio, baya koaccompagne vie, akomi ayembi na bango. Mais BCBG, bon chic bon genre, ebima liboso ya groupe Quartier Latin. Sikoyo bakotia ye molunge par rapport à quoi? Voilà. Kote yango ndenge soko analyse na ngai yali, balobiki abika bana Wenge baza baingrat. Mpo moto azala ingrat mpa na yo, il faut pesa ye eloko moko boye aignore yango, yango eza signe ya ingratitude. Sikoyo Wenge bima na mololo. Est ce que vie moto akomaka mololo? Nga na pose kaka question. Je ne pense pas mololo eza ekitika vie na biso Quadra. Voilà. Po Wenge bima na sila vie na biso King Kester. Ah bon? Eza kutu Beta nanu biloko. Rien à voir. Oyo eza pembe. Misala e misala miko. Oyo eza pembe, oyo eza pembe. Bimisa misa, tosolola. Sika nga oyo eza makambo motu sikoyo. Ok, toke. Vie na biso le Quadra, soki otali style ya Tchatcho na style ya Wenge, deux styles différents. Tchatcho déjà ezalaka ecritique ya bolingo, vi azoyemba kere ya kosakana te. Mais Wenge ezali baniati musique vocale, bakoti seben oyo na Quartier Latin ezalaki existe te. Sikoyo asali Quartier Latin ya bawanga, ya basoleil. Alobi na bango mpo batalaka Maison Mère, po Maison Mère bayebi système ya bakar, banoko baoyemba danger, babogar. Mpe via changer style, abandi kobeta banzembo, soki esili atie générique Maison Mère. Sikoyo ezalaki concurrence loyale to ezalaki déloyale? Soit ye babundisaki Maison Mère te, soki natuni yango wana. Babunde sur le plan musical. Nga nazopose soki ezali kocombattre yango, mais ezali concurrence loyale. Mpo soki ekomi déloyale, baexemple oyo napesi, seke ye mpe abundisi bango na déloyale. Ya alobi ingratitude mpo tomona vie na biso Quadre na podium akoyemba Papa Wemba, première sortie boye ye Malu Senza batelema na ye ye alaki wana. Sikoyo guerre oyo basala Papa Wemba ezalaki déloyale to ezalaki guerre loyale? Eza loyale mpo ezalaki miziki. Beta biloko. Asalaka mpe guerre na vie na biso King Kester, ezalaki guerre moko loyale, ezalaki miziki. Mais vieux azogarde ti lelo eloko omona. Yango nalobi, alobi ye ayedaki maison mère. Mais noki Papi Kakol alobi moto ayedaki maison mère mingi ezalaki Pepe Pepe Kale. Mais avant vieux na biso Kofi abeta stade de Martyr, banani baleka baloba ezalaka Wenge Musica maison mère te. Maison mère etya ye poids, abeta Martyr wana plein plein. Soki oyebisa ngai, yebisa ngai. Voilà. Omonaka vieux ndenge azala nakota na distraction to wana eza mama na distraction. Vieux faut sensibiliser bato bazwa vaccin mpona U Arena, bato basomba babillet, asolaka mama U Arena esala bien na batourne wana aza nango na badabolo kingi. Vieux aka mayele, vieux manga mayele. So tali vieux boye aza mayele. Donc nga nalingi te vieux akotaka babiloko wa badistraction wana pampamba. Baexemple oyo napesi, bato baza mayele bacomprendre ke nasololi kaka pembe. Gouffre Gaulois. Merci. Soda Mbodi. Voilà, ba remerciement na bandeko tout balandi yo Gouffre Gaulois, to komi na biso vraiment na suka parce que Trésor Nitu alingaka bo Nzambe abweta Mercedes na Kams Massiane mikolo to benge Mercedes. Voilà. Napesi ide nguya mbote. Opesi ide nguya mbote. Ide nguya mbote. Namoni Yannick Kayenga la monnaie visible. Nakoki kobosanaka te Smokey 9 2 7 8 grand rappeur. Njili déjà bakota 170 bakoma yemba. Yabetaka musique professionnelle, musique ya pasi. Voilà. Tuna bato basala rap. Nazali mwana Njili ya solo. Deux fois te. Oyebi te nazali. Nabeti nsima ngai mbote kota kotala ngai, namoni Papi Matende le boulevard beau garçon. Boss Jean Zola. Namoni boss Jean Zola, nayebi biso boss. Afanda na colonel Tchatchi patron kosakana te. Voilà, Weston Chimfundu. Wolo mpe palate ya ye. Voilà. Napesi Kovo Mambweni. Kovo Mambweni 5 étoiles, motema mama Florence Lubaki na Genève. Pembeni nazalaka na Aimé Makabi Scorpion Yaya Kati. Dadi ya Gazul. Namoni Dadi Yakuza grande puissance. Nakobosanaka te Mav Kafi Andrea Orléans Francis Mavimpi. Voilà. Nakoki kobosanaka te mama Fanta Fofana, mama président ya tous les Gaulois na bagauloise na bameloma na bonne musique. Nakoki kobosanaka te Emmanuel Kalonji le sage coach, napesi yo mbote. Ah joli. Namoni Bwana Mushinda na Chine, agence ya si. Bwana Mushinda. Oshwe A3 Matondo aza wana, moto akanga ngwanzu, agence ya si eza Bwana Mushinda. Namoni Tyson Kivila Pedro ya, napesi yo mbote. Chiko Mabele mame ya kati, napesi yo ya Dada Mbaba na le patriarche. Namoni héritier Mubiala na mboka malili, héritier Mubiala ya kati, napesi yo mbote. Namoni Blanchard tous l'américain les plus propres. Namoni mon vieux précieux Mata, napesi yo mbote. Sebadol Baleola les Suisses noir, motema ya mama Esther Fondation Lilac. Namoni la joie diakese, napesi yo mbote. Ma jolie, ma jolie kwete. Namoni Orsini Lumene OR, napesi yo mbote. Judith Mokabi Delix. Ah, Judith Mokabi Delix depuis quelque part, je te salue aussi. Mbote. Nakoki kobosanaka te le vieux Masamba Abier Delix. Namoni ya Willy, ya Willy Monet Trésor Bokunzo Nikamba de Belgique, napesi yo mbote. Nakoki kobosanaka te plus de contact plus 243 90 32 63 225 ozo Gouffre Gaulois. Deuxième numéro napesaka te mpo wana privé, moto ayebi yango eza Yannick Kayengala monnaie invisible, na moto ayebi yango eza papa Hervé Moko ya Ntombolo mwana mai wakanda oyo tosalaka na réunion ya défense et sécurité. Mama kombo nani nabwaka? Tabita Nzombo. Tabita Nzombo, yoka kombo mongala. Mbote na Mwasi oyo aleki mpose na goût. Mwasi aleki pondo limondo batya misapi na elengi. Merci. Pondo limondo batya misapi. Ah, Gouffre Gaulois, c'est très intéressant. Merci beaucoup aussi na Trésor Nitu. Ah, Trésor Nitu, likambo nini okanga minga boye. Merci beaucoup à mon confrère Vasco de Gama de tout le temps, de tous les jours. Merci beaucoup aussi à Tabita Nzombo. Merci na bandeko tout bazaki temps kolanda biso. Pourquoi pas na Smokey 9278, professeur arabe, vraiment professeur arabe. Batutu bakota sens interdit. Donc batika bakota rumba, otikalaka yo moko ta rap. En tout cas kala mingi te bandeko bakenda na baplateforme nyonso ya téléchargement baconsope chanson Njili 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 déjà. Donc bokenda na baplateforme nyonso ya téléchargement ekosala kitoko na elengi. Merci beaucoup aussi na Muza na nsima caméra. Pourquoi pas na Hervé Bosita mpe na misapi ya talo faut sentir veut vraiment etolomo et Fanda. Merci beaucoup à mokonzi ya mboka le tout puissant champion wado depuis La Rochelle. Merci beaucoup à mon vieux Adricha motomètre Bebazibeba Bruno Lubika mbongo propre Sandra Ngata, maman na Petit Bron Junior et Broly dit match. Pourquoi pas Dali Iboula, maman Mokonzi, maman na Dalex et Daniel, bébé star. Mon bébé, je te salue là où tu es maintenant. Quoi? Merci beaucoup, na bandeko tout balandi biso. Vasco de Gama, l'homme de Tchamayele, on est tous ensemble. Merci beaucoup à l'espace là, ça toujours compagnon. Merci na bandeko tout bazuita kolanda biso. Tomonani soki Nzambe azongi nanu te play. Et voilà, très cher internaute, on a bino vraiment bambote ya trop balandi nyonso ya Esther TV oyo Bopesaka biso toujours confiance na mosala tosalelaka bino, esalaka biso tellement kitoko makasi. Bacommentaire na bino esalaka biso vraiment kitoko makasi, tosepelaka vraiment na bino makasi. Nakoki kobanda boye te sans ke napesa bino mbote. Bonjour ou bonsoir, ça dépend na l'heure oyo ozwi libaku ya kolanda ngai wa bino molobeli, vraiment oyo babengaka apôtre de la presse, Aris Musafir. Napesi bino vraiment bambote ya trop, napesi mpe bambote ya trop na ngai na molandi na ngai mingi mpe aza sponsor officiel na ngai ya nkombo ya Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Congo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye. Congo te.